moto yo apesa yo ordre ukenda kuguma ba peuple naye nayo est-ce que moto ya zali vrai moto akwa kondima bino na moninga bokoti la me mokolomoko kutu yo leki na mayele yeba galo e komo mataka goma. La force publique. Et Zalité pour Naba Baluka Mindo Kiango contre la peuple. Nabangula ya Leloyo. Nabangula ya Leloyo. Au 21e siècle. Est-ce que Mino va continuer comme ça Nabomo? Et Sengeli et Bimanamite Manabino, Nama Bongo Nabino, Bongo et Sila. Yeah.